Et puis le king la musique à la raté. Et puis numéro 1 rumba à la raté. Parce que nous allons pas dans le bac numéro 1 rumba té. Ça n'engage que y mais on va pour la musique ni surtout ya Congo. Et puis il fallait pour dans le bac le king la musique na biso azaté. Alors le king pour l'orchestre na yé, pour la vie na yé. Pourtant on le bon faut tala que ba kolo demba bazali Kolo demba bazali si le muso ba kufi muso ba no pe ba kufite c'est autant yo bengi ke numéro 1 rumba pour ba tona bazala ba kolo wana pe bazala ndenge nini tango bengi numéro 1 parce que qu'une question ba qu'une question abagi qu'une question donc qu'une ya question ya yé moko mené mais fallait pas le baper qu'une fali mais souvent ba qu'une ya ba tenir tout wana nde mabi ba pe asona madilu système ba papa wemba ba le tumba simaro ba kester ba kofi olomide so le mona image na biso fait rigola na longo pe ba manda pour basona mina manda chance comme ka o otaki pe na sima nga otaki manda chance na sima na taki manda chance na sima fait donc so na tie ba jeune fait rigola parce que ça image nzela na biso parce que l'on a dit que DJ Abdul Azuli Kambona na Jibin Piano ailleurs le bango ninga lo de la faire bon. Ailleurs le bango bongo ta na limite makasi pour amona ke combo a JB. Mon ngo za combo faire o comme sango wande te lamba moko boya yo beba ki nango na nzela. O yeko nika ngo kamoli ngo nengo lingo tena singa mo repassa ngo pe ka o ke ma itete. Tout oyoyo. O asala o mabe o. Ala la rappel à la moka ça pe na baba abanga atem suye le loizo été même sur la génération ya bana na ye afala ya futa mbo na tanga kombo na été matala ba image na ngani surtout ya YouTube même ba chaîne normale donc so bimba la ramasse man za même ta pesa ep ma wana za pe ma diable té tu ya tata mwasi na bango té aya otanga balar na Bonjour, bonsoir, ça dépend Herbozo Landabiso. Merci beaucoup à tous mes abonnés. Merci vraiment. Nande Botala Kaba critique, Nabino ma commentaire, Nabino et ça la bien ma casse. Merci aussi à non abonnés. Na le bela bino pe kana sengaka merci pe pour Nabino. Ozala aka wana me bo sabonaka. Bo sabonaka ba non abonné bo tala me bo sabonné te et ça la ma be fort. Taka bino. Vraiment lelo na yambeli bino. Hervé Borsalino, les grands musiciens, Opena Beta Kitoko, Yemba Kitoko, donc musique n'est pas boyo kango boza la décité. Donc allo barape bien ma casse, toi na ba sujet to partager naï. Ba sujet zay belé. Le lot to le bape mingi peut to kota to nyata mingi na makambo DJ Abdul. Ba propose bimatro, makambo zo bimatro. Azolo ba mingi. Azo kota mingi na sujet. Ya fait rigola, ya inonsbi. Bon, vraiment avant na m'a invité na ngana sengi na image na batia na no extrait ya image na emo nous vivant total abo mona feeling ya musala na e donc tant na zola ba boyese ke fo bolanda ka yesu makasi tala ka ye monto moko bien Ajete Chipamba Mama Ariette Mokessa Médio Central Sadiko le vieux Ricky Maïka Ebe menanga komeka kotiano makolote nokite na kola muka Merci beaucoup, merci. Bonjour Hervé. Bonjour, moi c'est Pembe. Bonne santé. Ouais, santé ça va. Nzamba zola musa. Nyos tout ça. Nzamba zola musa ça va vraiment ça va. Avant to kota ce qu'on a solo na biso to rolinga o papola non nyatana eloko moko bien ba sentir. Maya misona ngai sali balabala na mata mananga. Ezo sopana lokola shita loka ya dadi. Na motema se kopela ba pobe balinga kibameka. Zoke zo senga se présence à motonga na ligne. Et pas na yo zala ki médicament moto ya abokono. Yango nati. Aux Nzembo héritier atana bo beti. Nazali boy mo ezala wadet no Nzembo Davido. Bo pekisanga te donc nazali na sepela na Nzembo wana et puis ndeko na ngatu eba na ye pendant longtemps to umel na ye. Na yimi Nzembo ne te fait déranger na nini. Te me ko kama ka po yo poza musicien ba sengi Nzembo ba fa ko bete loko no moko boye mais ou bete biso Nzembo héritier.
te premier ça te chez na beti na nzembo héritier et déranger na ngona elo mote et déranger ba héritier ba celle de banzela tout tanga ka ba papa wemba te persona ba dilute tout tanga pe ba héritier so baza tout tanga ba fali pupa tout tanga ba firegola tout tanga bango mabeza te oui et na sens wana po za la race mutalego mona ka tout ba grand prêtre na biso ba madilu système banani te tout tanga pe ba héritier donc coup de chapeau l'artiste na biso mboka icône na biso mboka héritier wate ko tale bona âge te bona mukete mais tale tant que grand chanteur icône ya mboka na biso ayemba bien sala musala bien mais bo banda na ye musique bo banda tant lati mais banda ka pena yo pozalaka mais lelo pena to mona pe bokabwana elo ni les gars na kati bon na lingo beta li solo lisute parce que umeli mais na question tuninga na respect ngana héritier to bandi ko travailler à l'ombre. Donc, ils n'ont pas vraiment orchestre héritier. Ils ont orchestre à grand frère naïe Pongo Pontiac. Des tonneaux répétés. Mais Batunios, ils ont le pango héritier, famille héritier, ils ont le orchestre héritier. Donc, celle qui est dans la rencontre à Bongo, tu es Mbappé, Banzi, au mot à l'ombre, car à Bongo, des à la caractère et artiste. Donc, maintenant, comme ils connaissent orchestre, naïe, né Nazalate. Ah, donc ils allaient en bongo. Oui. Ah, donc au Cabouan a bien normal pour me payer là dans l'hôtel. Ah, au Cabouan normal, t'es pas. C'est au Cabouan normal. C'est dans le normal. Tu vois comment on va. Ah, bazala ensemble, mais et si la rabo, donc c'est que quelque chose qui ne va pas. Là, moi, ça la casse et panzara bango. On va continuer à te poigner. Bon, yé pété nga pété, l'homme propose et dispose. Ah, ok. Yé tenga pété menzamba lingite mais jour na yaka na yembaka. Yalelo na monya koki on appelle kanga bomwana rangai nazara ki souva chez belle mondo yona la place qui para souzi na ye na se mopila na yemba nzembo wana mais bon ko sala te eza mamanzambi parce que ceux ko lo ba ko yema mabe bat ba otala ba comprendre ni na yembi ba ngomba juger bon ko sala te mta boyate nga pété mna boyate mais l'on propose dispose on a rôle bien on a mettre tout ça bien tout ça bien c'est ça musique na yo oya yo moyekende ni musala na yo musique na moyekende bien na moni ku fallait kana banda na ngamoko fait na yeba ki fait na banda na ngamoko mbala moko na bote na banda na ngamoko parce que na ju ya mingi te ba million te mais Dieu fait grâce quand même na ju bateau za ke ba soutenir ngai bazo kabela ngai et musala nga ça marche bien donc et kende bien na le comité mais kende bien voilà Surtout c'est plapé ou c'est perception et l'euro moko ya yo moko pe o pesi so déjà héritier en tout cas il a qui si vraiment boligo ça peut to sepeli les premiers musiciens oyo akoya na émission akoyemba o ayete mais ayembi ya orchestre mususu donc ça dit plaisir à trop mais to c'est plapé to yo moko yanga moko en tout cas na pesi manzembo cadeau na tanti Natacha Kokabu Jean Def da moza na Londres on a imbeli champion mawa abondelio mingi obonoko yoka ondimi na kufa bongo ya kolelanga na matanga nanga koya te bonoki te nakolamuka nakoyebisa na bato ke yo nde moto bominga ebembe nanga komeka kotia no makolo te yeye bonoki te nakolamuka na ngai nayebisa na bato ke yo nde mobomi nde obominga na bolingo na yo ba blessure d'amour na ba choc d'amour c'est ça on a un monde vivant ils ont la chaîne YouTube na Hervé Borsalno TV et qui na ngopé bien na ngopé toto mona moi extrait na vraiment félicitations so un monde vivant pourquoi nzembo wana ba ya ba blessure oyo zwa ou comment et mon vivant a inspiré na trois personnes Dadi Dikamba la personnam na Mpululu personnam na mutu mo amelanga mbongo mutu wana amelanga mbongo za famille présidentielle il y a régime eleka kala na pesa e banzembo na ngai na yembela ina mwasi na ye na bwaka bana na ye banzembo na nga ba collègue na yembela zwela nga mbongo omene na notanga na yembela mwasi ne mbongo na yembela ye mbongo ba mbongo na nga banzembo na yembela ba collègue na ye mbongo ba pesa ya pesa ngate ba mabanga na nga na bwaka batu na ye ba pesa ye mbongo yeko ko makombe tutanga montate ndisko na yo vanda na yo mona ke emono vivant to sabi so na kufaki alingo ya na matanga na nga babenga be bateke yemta bominga alingo ya sombi costume bien chaussure kitoko ayepe kolinga basi amelisi pe batu asekisi pe famille nanga mais ok yemta bominga pour na blessure na ye et na contexte ya hôtel Dadi Dikambala ava vie moko boy oyo mago mopanzi sangwa yebi oto zala na ye nazomona ti muto oke na kokufa na omona na miso nanga oui
po tia obela na omona tia zokonda nazomona tia zozanga nazomona mina olobaka merci na mama Olive Lembe atikaki ete et puis na keloke ba mina ye puis na bana poto musuba o basunga bayebi mais une grande partie ya bato bazosunga bato tant bato baza vivant ça dit na mona ngona misu banga ne inspira ngai ça dit tia mutu azo dimne voir même komona ke David Kambala tanga kondi azana makasi ya kosala 2 pas 3 pate mais azo sala ba pied moko ko hôpital ndako adok disons alors que l'hôpital moko na ngiringir na bondo ezaki ba masse akobeta ngo makolo banda kuna tinda kuna na kasavubu mais azobela mais ayebani mais mbongo bakabela ki avant ezaki mbongo oyo arotongo na ba transporter parce que yango nde kisi ezaki kisi fait kota na nzoto felia donc ndena zwa kisko idée ya koloba ke emono vivant natali sko matanga pululu malgré kufaki brisque mbongo ebima na matanga na so ba pesa ba tomba za vivant na ebite muta kokufa te lobaka ke nzamba lobaka muto fa kufa mais chez muta kufa kapona ba pomoni ba malade na ba pito ba kufa mingi na moment oyo nzamba lingite na Congo ba kufa moment oyo nzamba lingite ezaki pa ozanga tonga azanga kisi médecin boy disons docteur boy goya po aibi ke corps wana ezanga corps moko famille pauvre muta kufi mais tant kufa mbongo elimi que bela ba koja surtout sokutena ba ekolo lokwa ndetse ba Swahili ba luba ba Congo ba tsaka mbongo na matanga danger donc au moment où ba Congo mona ba côté musuba ole le côté musuba olamba balubo mona ba fola ka do biso to kunyata ba ngo ba kayansa ba tsembo na ba danger bato batala rapé ndako mona ndako eza boye mais il faut tela ndako ne il faut tenga maboye atela ndako ne bomona galaxy mbongo na bango ya famille wana mais tant mutaza vivant ba sala rangote ya on a logi emono vivant linga mutu tanga za envie parce que mundele so azui cerveau ya mutu oyo sunga ki olesa ki omelisa ki etika la na cerveau ya mutu et alors ce mundele pour abiche za la te mundele so azui cerveau ya mutu atokufi atonga na machine na bango na laboratoire akuta ba bien fait na yo c'est ça so mundele amoni yango bongo nzambe vraiment donc c'est donc atala ki image ya mama chaka ba bien bolesa ngai tant na za na vivant pour na ko famille na to moni yango yango mona salaki emono vivant na contexte wana donc image à 3 personnes c'est bon mutu oyoyo o asala o mabe o ala la rappel la moka za pe na bana abanga atem suyele lelo ezo ete même na génération ya bana na ye asala ya futa mbo na tanga kombo na ete matala ba image na ngani nyoso ya YouTube même ba chaîne normale donc soki mala la ramaso imanza même ta pesa ep ma wana za pe ma diable te to ya tata mwasi na bangote ayo tsanga balar nanga. Mais là, pourquoi vous avez dit que ça ça le musala conscience n'est-ce pas le belagien si on a parce que mon la pesa ngambongo soko oyo kati ezala moko mwana na kata amono ndiani na kata mutema omoni fe mutema bazo bakitela ngo bakitela mutema bende moko boya bakitela ngo mutuka remorque bikola mutuka no est-ce que opema siko omona siko pasteur moi ya tale babino yoza na makamo boy kanisa malamu ndesiko yo singa nga pardon et pas opesa na la vie mutu abimisela ko maloba bo et puis biso tozo luka to sala musala mo sans producteur na Congo il y a pas de producteur non sala musala mo so ba kabeli ngambongo pa Natacha Paradis Natacha Tantini Kukabu ba to bele ba kabeli ngala olena sala makamna muso na tsango na musala pona pesa ka message va normal alors mutu mo so ameninga ba ever esprit na donc ça fait mal. Ça fait mal vraiment. Ah, merci beaucoup. Yena nzambe na ye hein. Yena nzambe na ye bi o. Nzambe pas bi côté mo riche bonté, ye nzambe bi na za riche bonté là en colère. Parce que vexé on a même de ça là, ya mona mama na ngana kotanga mo avant nzambe. Parce qu'on a banga pena mona nzambe lo bage ayul ngo sala nga kolekanga. Parce que nzambe so abile lo mta solo mabelelo. Nzambe ko tali kampele lo te hein. Akoti ka répéta pas vai na ya tikine mutu na ma kotango. Parce que abi riche bonté là en colère. Mais colère n'est tango ya ezala danger. Donc ça fait mal, ya mona tika likambo to kenango bongo. Ah, vraiment. Nzambe mo yebi. Merci beaucoup toko de ce qu'on a sujet mususu au pena de base auto vandelia. Tomoni DJ Abdul azoko manquer faire rigola. Après faire rigola continue inonce bi. Donc tout ça comprendre peut-être azolo ba trop. Et le koni nizo sala bongo pena akoma katina ba niveau wana. Po ba mission na biso bazo ba fierté mboka na biso. Moni de baba fierté mo faut to pesa bango valeur so comment on a que DJ bo ka ndenge mona ba musicien mais pour ni ko sala eloko moko boye o banda ko manquer ba musicien o finga bango siko eloko na osala wana na ebite yo ko lo bani pour makambo liboso na ebagi sur sali kambango te na ndoko te la ka fier ko le temps que grand frère et tant que icône ya mboka na biso parce que l'on a nité so DJ Abdul Azwili Kambona na Jiben Piana ya lo bango ninga lo bela fere bon oh ailleurs le bango bongo ta ba limite makasi po amona ke kombo a jibe monongo zo kombo a fere o komisango lo wande te lamba moko boya yo ebebaki nango na nzela oye ko nika ngo kamoli yango nengo lingo tena singa e mo repasser on peut faire ka o ka maitete il faut respecter le gars qui ont vécu et ça la moi bien moko ya makasi mokolo ba pesa ki fotité
Na yeba ki likambo te. Siko na yo omona na tali na tongo na réseaux sociaux émission mo bazana Mbutalikasu na Ken Piana na Yé DJ. OK, ça likambo mwasi, ça fait mal. Lelo oyo so eza mal likambo mwasi vraiment que soi-disant que fait rigolo la joie ki yo mwasi na ye. Zo le roi papa no so azui mwasi na ye. Ba otelo caméra pour loba. Ils ont un sens. Il faut garder silence. Oui. Otika bundana conscience na ye. Ce qui pèse à solo, na évité. Mais ce que ça que yem ta joie ki mwasi, il y a les padres. Il faut le voir na télévision. Pour les timar babole pas dans le bateau, il y a un temps le bateau le belango. Ce que y est en zolo babongo, peut faire rigolo bateau comme ko manquer trop, bazo zoye kan nengo to lo bawana vraiment, hein? Et comme ce que le mot que mutu mo so donc avant na ye pas lo bageno non, ça fait mal. Comment on a bazana babana, le padre zana bana et pas zana bana. Tout le monde a mis tout le monde a fait rigoler za mukolo. Mais tout ça quand contexte cas que comique cas que boza ba responsable, boza ba bokilo ba semeki. Boza na bana. Ba otala bino. Tout ça la kama mpo batala bisote. Tout ça la kama kamte ke po ba itala kiyo me, tala sikoli kamba taleli yo. Et salure nini, ya bino. Tu ya yo nanu, ya yo moko nanu. Donc ça fait mal mais wana na longa na koto na talaki bango donc na moni yango kitoko te to na talaki image wana mais ceux na ozonga vraiment makasi abanga faire makasi parce que ba faire gola ba fete ba babate faire gola aza mutu oyo lelo même ata ba fali pour par respect le king atala faire gola oni tango ce longo obio longo la ba pe asona madilu système ba papa wemba ba le tumba simaro ba Kester ba Kofi Olomide so le moment na image na biso faire gola na longo pe ba manda pour basona mina manda chance ko maka o tsaki pe na sima nga o tsaki manda chance na sima na tsaki manda chance na sima faire donc so na tie ba j'aime faire gola parce que ça image nzela na biso abesi na musique à 4x4 tout terrain bon chic bon genre donc ça total qui est le temps où on banga kolobata likamwa ata na papa Lutumba hein monde za la mona moko boudé père na it hein pour moi musu papa yo pe routine na pe leki hein o tselong na se ngolo ba ko buda ozo boudé même mo poliment mais ce que yeye fala boudé ta faire faire pe mais yeye za maman ga o manquer faire direct et ça la propreté donc ce que ezaki likambo azaki likambo na Kofi Olomide ou peut-être na Werenson anga lo bango boete. Si vous faites la zarane na batu te opena ba ko bundele pena ke ba telema pona makambo ndeti ba boy. Te faire la zana batu. Bien car ba Hollande la faire rigoler les affaires rigoler emote. Faire rigoler tiki likambo. Ngape na kocha parce que na gagner rien pas faire rigoler. Ndena vana na dalia na ndambo faire rigoler te. Ndena vana na ndena ndambo faire rigoler te. Et puis faire rigoler ndena wana na musique na ngana mte ata po ba ba loba ono ozo sunga musique ozo le la faire rigoler pour faire rigoler sunga yo ngana faire rigoler na kabela ngambongo te na ba projet na nga. Na zape na idée mon côté disons si manango na zape teke na oteke no opo asunga makambo na te ça fait mal quand on a que faire rigola bazo manquer ça ne va pas tant au côté na makambo ya jeune frère na biso Inosa Balome mais Inosa Balome wana avec ba succès na yebele atia ndiko na biso DJ wana ils ont coup de pouce oui wani yebani ayemba na nzembo ya ye DJ wana aye atelongi na ye et puis jour nanu zela omoni ça fait du bien omona lo vandi boy bossa no vandi master na yebi na file Hugues master na ye Robino Mundibu ndeko na ye Riti Watanabe aye yo lukanga ko tsama mutu ko bato ba otala ba oloba ke Riti ayeko et tsanga poa ndenge zalaki à l'époque na momba sala featuring omona Inosa ye na studio ya DJ Inosa ye na moment nini ya Inosa ya succès ya makasi boy vraiment et puis aye Msupe ataki pe ba mongo na pote te bi ndeni ezala si mutu asana quelque chose tanga yaka aotsa muninga ne po ezala na voite ezala atina ya chocholo atiki ya panzi pe mais tant on moni ke bozana makamo be peut-être ngana yebi na ngati yo na ngato yebite mais talata bolamu wana poko kata ko lobata makambo wana oyo lobate tu sais photo le ngam susu mamsu egangela biso le biso moto lobaka nga za moto melanga mbona kota kombo na ye mais natanga kombo na ete parce que la linga na lo wango mukie mais nzambe a réagir na likambo yango ndemo na ye
oh ya osala wana eza na trophée moko te baopesa na mboka oyo balobaka trophée baopesa mpona matongi mpona kofinga makambo yango ezalaka basonelaka basitile donc babebaki dj wana na batrophée ya kopesa mpona ki dj na ye to na ndenge mpa yembaka asala nde mosala na ye mpo bapesa batrophée vraiment baculture award batrophée mwana mboka batrophée koma opesa na kinshasa trophée moko te kozala nomine mpo obandeki kofinga bato eza te alors azoperdre temps na ye kombo na ye ezobunga mpo mona yango plus loin eza nango fere te même so omonaka fanatique ya fere moko oyo nga mpe toyebi te bango ti bafoto na ye azotanga basoyi azolalaka na boîte alali na mbeto moko na place moko eza bien te mérité na mpo na ye te tout ça parce que otouche motu moko be m so fanatique na osepela te et alors ce n'est pas ça olatela mbo olati kitoko ti ema ceinture chapeau bamoni obe me bazali baimage no mobe oyo eza en cachette eyebima pourquoi parce que omanke motu moko boye alors soki ozala akoyoka message na ngai tanke ndeko na ye nalobi teke faire gola moto aza na raison mais conseil na opesa ye atuna bamédecin akende atuna kisi nde bakanga hémorragie oyo makila soki ebima na nzoto ya motu akanga likambo wana mpo avant ya monene ya oyo toyebi te maintenant oyo toomona ezala bien. Voilà. Merci beaucoup les grands musiciens. Merci vraiment au solo li makambo lobio. J'espère que koyo kango pe ete yae. Et conseil, eza conseil za nango te eloko moko boyo tia kanda eza conseil ba pesi na mokili ba pesa ka conseil pe ba yoka pe conseil. Voilà, toza pe kana monde de musique, yo posa musicien, petaka déjà oyebi musique ndenge zokene mboka na biso. Moment o mboka na biso za likolo na musique. Musique et mati makasi to ana bavaleur na kati otenga na moto faire gola te mtatini bakonza mboka bacha couvre faire pour baboîte ça la té oui et ça faire été vraiment et ça dit même chose na carence ya robeta musique blo baola wana bataka boye même chose na mo souci moko boye na kanda moko boye et ça faire été comment les gars on a ba émission je me la réponse yango na ngana lo ba répète mo ba souci au moins nous soit za likunia soko zo zoate ozo botela moto asala ka likunia eza moto wana te nde mtasali ke yo zwa te eza ne nzambe ne mtapesi na moto wana sala yo sala te keno le na nzambe donc so on la po sala te na boîte ya msu peut-être eza fere te eza bakonza mboka lo bakonza mboka bazong sa musala boîte kwa sala musala na ko se kita no pété ba plaka boye peut-être ponga na zolu kwa ngona ne jona moni bavandi ba olobela mage bozolo bela makambo ya basi ya basi bozana basi na bino na ndako na tata le padre na tapayer avant de bon moi ba fait que libande comme kota tina ndako bozolo ngola ba confiance na basi na bino alors ça na ngope vrete eza ki mokolo te wana eza ki affronter ki bo mwana o ezo sala mawana alors plus mingi na ba DJ parce que yene mna mona tourna ba TV faire atikali ko vanda jamais le bel makambo au moins que makaouz peut-être mais c'est pas faire rigola ils en makaouz mtalo bango donc il doit faire le baté ni patika a aux trophée monter pour makambo continue ba question merci beaucoup vraiment donc la question na ndo le belapé aux musiciens oui yebi musique ndezo tambola na mkola lelo sikoyo ranking oyo ezalaka ya fali na faire rigola yo poza musicien et le belakoni ngai lo belanga ezala ngo ranking te ezala ngo concurrence mo loyale lelo yo moni ba place somso to ngo na koma na ranking mo soit na bina filé soit na mutu mo be pona lire po ba olia na sima na ngo za ranking te ba olia na sima na ngo parce que lelo yo na à l'époque où on a joué bien Pierre Malinga ba betsa mon conseil na réseaux sociaux mo barata ngo ka likolo ba barata mbongo ebele le ngo ba kelelo ba vivre na bango bien eza concurrence mo loyale ou eza ke ba olela ngo mbongo danger ba otongela ngo ba immeuble déjà normal et continuer nango bon et continuer bon na moment na bango mko le yam so ezala intel mais mko la lelo to mona pena ke tellement musique comme trop ka ba ranking et moko ezoboma nango pe makambo po to komona musique ndenge zana soki pena ke lelo na fait rigola na fali ba beti eloko mo makaso biki ningisa monde oui mais pour la ninte ba ko sala ta ba featuring oka muntu ba loba na raté na muntu mais ba sali bato ba yebite mo ka moko eloko makasi bimi et o sala ka bien ke ba ranking comment on a monté ba yebi miko ni ba sala ngo ba mikolo ba sala tana bango ba sala ba calcul na big ba simba na chambre na bango mbale peut-être ba osala eloko wana ba benga ngo mwana ntuka ba kombo pona bi mwana suka do sabi ko koma yemu ba ko make ba suki yemu suba musu ba osala ngo mais ba to peut-être ba ko to ba développer na ba manière musu ya mabe wana mabe ngai ba osala business
siko na génération na biso na lelo na kilelo siko pona yo pe na nani pe na za pe na zo beta makasi na kilelo na biso na Congo pe na donc tangela biso ataka de tanga 3 na posa 3 ba nani o bazo niata pe na Congo o pe na ba sala fierté ya makasi na mboka na biso batutu baobeta makasi baoleke bele ba 3 te naza na posa nga de baleke bele nga siko 3 na otanga ndene mo musu na otanga non siko nga naza na non oza besoin 3 dans besoin 3 si besoin 3 na otanga baomba la mo na premier tour na tangi Ferry Gola Ferry Fali héritier na tangi premier tour on a vocabulaire bon te na mo non c'est bon merci beaucoup tangi de 3 personnes autres non on a qui na posa 3 personnes na biboye mais autant fait 3 ça mi ça tout donc na mo na otanga de ki funda bato mamo ba ça fixé na otanga do mutazate bango nyosu ça marche bien donc yo boy na question na boy te bango nyosu zo marché kitoko bango nyosu tout et puis le king a musique azala raté et puis numéro 1 rumba azala raté parce que na okali pas dans le bac numéro 1 rumba te ça n'engage que yé mais bango te pour la musique nyosu surtout ya Congo et puis fallait pour na mona lo bac le king ya musique na biso azate alors bango le king pour orchestre na yé pour na vie na yé parce que quand tu dis que le king Kofi Ozala wapi, Weranson Ozala wapi. Quand tu dis que Ngash Koran Azasko, le roi de la rumba congolaise, le roi, bon, et la comboté, mon rôle, que Ngande numéro 1 à rumba. Bon, tu vas mettre la rumba danger. Bah, Ozala wapi. Donc, ça dit, balo, na bonska ban bakulu, tu l'as maloba. Peut-être que les abés, mais, n'a pas mis dans le bagage. Le king a la musique à zate. Numéro 1 à rumba, pas zate. Toujours bêta kaka. Bissonio surtout. Ok, merci beaucoup. Parce que moi, avant du temps, au moment où grand frère nangai chef nangai kala pour na beti na quartier la terre. Na ebi temps fallait pour patanga sala orchestre. Na ebi moment ni oyemo pa ebagi simba te nga na ebagi yango. Parce que temps olo badika temps neno ba bongo parce que lobby ba musu ba obima batu ba ebité. Et donc avant na kata mon on a iba to le kaka. C'est comme au kata, faut continuer. Au kata te mais déjà na ba comprendre. Donc ça dit même ba fanatique na bango, ba warion, ba gaulois, ba gauloise, ba nani bango nyonso tout. Ba yebake na ndenge ya mabete. Peut-être le king fait ça peut-être na F victime. Avec le king est victime na ye. Avec le king ya yemoko ça n'engage que ye mais comment te que le king ya batu nyonso tout. La musique na biso ya Congo te. On a maninga vraiment avec cœur ouvert. Dans sa ma caméra te. Na linga rangote et puis na grand frère nga souffrir ko la ninga lobake roi ya rumba na linga rangote o moni ke sko ke ba lobake na mission ke na côté la ki faire pour na DJ mais or ana yo se souffrir ko na nzela na ninga mabete ça dit pourtant o lobelo ka bongo fotala ke ba kolo demba bazali kolo demba bazali si lobe muso ba kufi muso ba no pe ba kufite c'est autant yo bengi yo ke numéro 1 rumba pour ba tona bazala ba kolo wana pe bazala ndenge nini tango bengi numéro 1 parce que qu'une question ba gi qu'une question abagi qu'une question donc qu'une ya question ya yemo ko mené mais fallait pas ba pe qu'une fallait mais comment ba qu'une ya ba tunyo tout wonande mabi ah ouais boloba franchement félicitations ok to kitasiko yo na musala na yo il faut ça là-bas featuring na hérité bien affilé et tout donc expliquez ça dans les années boss pour la sécurité sociale moté maman ya maman Olga dit tout à l'heure featuring na hérité na ngobeta masolo o bat ba ozalo biloko tate ezalate peut-être na kanisa rango mais non to solo ngote ezala pété mais di mo ezaki nena bien affilé mais simbate ah donc hérité wana ezala ba to le bakatika baloba bon ben bien na ye mais to solo ngote mais na bien affilé to solo ga yango mais esalamate na ba raison moko na ebi pété na ba na ebité mais au revarango pe que un jour que ezala pe bongo te bien affilé de quoi changer o ngana yebagi parce que ngana ebi bien affilé na orchestre ya Tutu Kaluji na yebagi bien affilé na orchestre Tutu Kaluji na yebagi Robino Mundibo na orchestre Tutu Kaluji number 1 na yebagi Diego Milito mobali ya Saratola na orchestre ya Tutu Kaluji na yeba bona ngi parce que ngana za mona ngiringia na yande bandal imitation vous comprenez et alors na yebagi bien affilé wana zaki garçon moko humble poli respect alors aswa na ra na voix mais le peut-être na yebité mususu et tant qu'il a commis patron pas comme azana patron azana mbongo bien filé mazana mbongo Nicolas sala la belle azana mbongo azana mituke belé a futara bato sala ba action mo ba rovana bika bino somme na mago mutuka sombeli yo pe abenga ngo yepe côté ozongi pe maman na mutuka donc mais je chancé les caractères na ye
Oui, maman, on va DJ, comment qu'elle me sous faire rigola. N'est mon habit n'a filé, comment on a que Arose en a raison, mais comment on a qu'à ça là, bazol lobanaye on est sur la télévision, réseau souvenir papa naé, yangote. On a papa né à musique. Il faut que tu aies des balles baguettes. Fabrice n'est pas ma B. Mais c'est comme il faut que excusez. C'est comme il faut que bien affilé, Moutasan a raison. Mais bah propos naé. Donc il ne peut pas faire la faute. Il va pas faire mon colo faute. Mon colo va pas faire la faute na si ma mère na si manda kuya na no ayopé. Et là on a sala la foi mais na gang les gars, ça dit quoi. Mais yo ba condamné devant la télé. Donc alors ce gars yoka, conscient on a pu sur la télé émission mais ba fanatique naé. C'est comment quoi excusez, à sala ne mo sala naé. Oui. Alors on a distraction, on est sur la distraction. Et à Moussou, Fabrice, on est distrait. Et à Moussou. Musique, c'est compliqué. Musique, c'est compliqué. Oui, c'est une distraction. Oui, tout ça, la différence, on a le bar à chaque fois. Net nga nzembo nga na Congo yo kanité. Mais na réseaux sociaux, na teki, ba talinga, ba komela nga. Tokolo baka teki toyo kango tende tokaki ezo sala na pasi bebe na ngai la iso wato okagiango mais auto okiango te mais na plateforme ateka koti mbongo na ye c'est ça la différence. Mais eroza la moko oyo soki to okiango te na babar peut-être distraction msona mama boye c'est ça peut-être donc à la concentrer na musala na ye alongo na makambo ezake ya kolobake kokota na makambo oyo oui actualité. Baoyo kaye oui ate toka ki basona il faut ba yo ka batuke ate to yo kaye pona boy ba meto kaye basona ki wana nde ezande gitoko te donc on appelle bambote belé na Asnat Mayemba et on appelle mbote na Darli Vemba beni ku na mata di femme sociale na bete conseil mo privé na mata di wana ba benga ngai na mariage mo na bete la ki ba konzi ezaki moi bien en tout cas Céleste Kunku Edith Chula Regen Kunku on appelle bambote famille Kunku on appelle bambote skabazali. Merci beaucoup moi to komi na suka sélection na ba synthèse. Ah, meu Deus, me ajuda. Essa língua me mata. Essa é só a synthèse, il y a papier texte, c'est fait caler pour la musique non. Ngai kolite buya na samwe. Pona likambo zabola salinga nakokite. Bolingo zabolo likambo salinga mama. Etikali elembo na motema nanga. Lokola bilembo basala Yesu na maboko. Na setero ya yuda na ngoma oya golo likambo na yo na ibakate na banga kai loko nini ipote na ibisayo okomisanga papier ngobe soki na moni onzo to na ngelinga ka veti bilelo na kokanga motema na ibisayo motema mwanga moponi yo mama motema moporaki yo ya solo veti bi loko la bayaka kolelela ngana salisaka soki na salisi bango babisi mino awa na bela kimalade makomi konfinga ngai mobali na linga mama to na boboto abimaka mingi te kaka na ndako abengaka ngai tantine mwana mainombe nina mosi yo nga nalingi wana ni boma na sansi pepe kale papi texte ni boma na baksa yasuka ta baba mera kamo pa songi matia no singateo ye baba ningi mopaya ni ya pondu ya mpamba e oke pa ya molonga ni ba pesi ovana ne bonga ya moko wana ba evre Gisèle pourquoi changer ezaleli na yo onulinga ne soir si mokomi okende na yo mabezo sala nga yezo ba efe wana ba evre bete moko ya fani ponela nga nzela naleka yepai bakotuna ngai yote banzema omona oyemba eza oyo esalaki ke bango ntongo baoluka bavi na bango ekoma lelo wana nde banzembo so nanga ke moi maloba na nga moyimi ata nalobi verité bana na ye badongodongo ata misini ebungi wana nde banzembo nga wana yo moto olobi nga alobi oyo nga nalobi mutu na mutu akomprendre nga na ndenge na ye vie eza bon même nga leo ndenge na totika. Merci beaucoup, merci vraiment en tout cas, félicitations. Émission la biso comme na ona suka. Donc on a fait na ebike et c'est pelisi bino ba abonné à Balenda TV bino tout botali biso na ba o batali bo ba abonné te bo s'abonner ça la biso bien vraiment. To sepela ba dédicace na yo. To si ça la biso émission. A toi la pesi mbote na boss na sécurité sociale moté ma maman Olga di Totala.
Le Ker Mosengo Fabrice, na pesi bambote. Oscar Bokassa Big Marcel, jeune boss millionnaire, na pesi bambote. Asnat Mayemba. Darly Vemba. Beni Kunkonamata du femme sociale, grâce à la femme de l'X. Eric Bateka. BDK Matondo. Natacha Koka-Boutantine. Champion Mawezoya. Mais bien, on a à Londres, Natacha Koka-Boutantine. Jean Def. Champion Mawezoya. Badbaomo Banzelani Topesi. Abam Luzolo Malongi, na Turquie, na pesi bambote. Ricky Maïka. Mon vieux Ricky Maïka, na pesi bambote. Numéro na contact est plus 243 89 54 85 245. Plus 243 89 54 85 245. Cheikh Bobenga Borozwanga wana. En tout cas, mais tenez-vous prêts. Champion Mawezoya. Champion Mawa. Yo moto melarabatu. Yo moto ozorabasi ya batu. Yo moto yo monika yo zara champion to beta batandela pour na basi ya batu. O koma na Mawa. Merci beaucoup, un grand merci à Myris Bouensa la poupée d'or. Pourquoi pas mes rêves 5 étoiles. Donc, motomoko bien, moi si na bien un diamant noir. Na katia Londres, na ngenga ma casse. Donc, comme pas possible. Pourquoi pas Natacha Imelo, ma copine que j'aime beaucoup. Voilà. On est presque à la fin de notre émission. J'espère que tout le monde a à la prochaine. Numéro na yo. Bobo Lokonga, bientôt on a kabinda wana. Ils ont adapté mais tout préparé en Bobo Lokonga belle production tozo ya wana kala mingi te to beta musique ya empire bakuba na ba jeune pour na yebi ke Angola ezaki ma ndako ya zaiko langa na empire bakuba ya wana vraiment donc en tout cas na makasi ya Bobo Lokonga belle production to beta ezama solo to bongisa et bandati metro ya. Merci beaucoup. Merci. Tout le monde à la prochaine. Bye bye.